Merci mingi to pamboli nzambe na mokola lelo toza na sujet moko eza très important. Et sengeli biso ba Israélite congolais to yamba yango po to tala ndenge nzambe osala. Po nzambe oyo to yebi azali nzambe ya vérité. Nzambe akosaka te. Nzambe alobaka ya solo. Ata ndele ekokisamaka. Oyo nzambe alobi akokisaka yango. Na oyo asali pona biso po azali monene mingi. Toko parler sur le sujet oyo zolobama mingi lelo na Congo. Oyo batu bazana kimia te epesi batu nyonso bazala na ba écoute, batu bazana bobangi, batu bazoyeba lisusu position te. Mais nzambe déjà sasala yango. Nzambe sasala yango. Toko remercier na nzambe avant na banda sujet oyo tozana ngo. To pamboli nzambe. Kombo na Yesu oyo ayaki po asalisa biso. Yesu oyo aza vérité. Ndenge yo nzambe olobi na ngai, Eli, soki ngai nazo promettre yo, ndima ke na kosala yango pe na kosala yango. Ndima ke ngai nazali l'accomplissement de la parole, pe nazali exécution ya liloba ya nzambe. Makambo mingi oyo nzambe asayebisa ngai, esekokisama. Au nom de Jésus-Christ. Nandimi yo nzambe, ozali nzambe. Nandimi yo salaka. Pamba te tango salaki mokilo yo, eloko moko ezalaki te. Pema ya bato ezalaki te, présence ya bato ezalaki te, mais ezalaki présence na yo, na liloba. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. La parole qui est Dieu. Kaka yo zalaki na liloba. Posa liloba. Yangona lelo to pamboli yo. Mokili emona réponse ya liloba. Mokili emona ke yo nzambo lobaka ya solo. Po ekokisamaka na kombo na Yesu. Par la puissance de la croix. Par l'autorité de la croix. Au nom de Jésus-Christ. To pamboli yo nzambe na likolo pe na se. To lobi amen. Kembo na Yesu. Kembo na Yesu Masia. Il faut tozala na kotonda po to jubilei oyo akosakana te. To jubilei oyo moto akoki kolongola ngo te. To jubilei oyo nzambe ye moko akiti. Na mukuse lelo toza na sujet oyo ezali kopesa biso tremblement de terre na mitema na biso. Mitema eza koninganeza na kimia te. Bato bazoyeba position te. Mena yebisa bino boza na kimia. Po oyo tobengaka Jésus-Christ de Nazareth, aza réel, aza vérité, azali oyo, azali oyo azalaka. Ngai na yebi ye, po ya yebi ngai. Ngai na yebi Yesu wana, naza témoin na ye. Nazalaka na ye na likolo pe na se. Nazali awa boye na se, naza pe na likolo. Ngai na yebisa bino, révélation moko nazwa depuis 2008 to 2009. Pour makambo mingi na lobaka te na bomba yango parce que soko yebisi bato likambo boye bato ba omona oza normal te oza muta liboma à chaque fois nzamba zo yebisa makambo nazali kondima yango nazako tia foi na ngai na kati soki na miteni ndenge nazali na makambo nzamba zo yebisa eleki munene trop eleki mukilo na munene po makambo ndenge wana okoko comprendre te. Na yango na lobaka eloko moko ler nyonso maloba ya satana akosaka bato. Po satana akoyelela yo flatterie. Satana akoyelela yo akoloba soko yambi ngai na kopesa yo boy ndenga bimiraki Jésus. Lakisanga koza mwana nzambe me yebaki bien koza aza mwana nzambe me alingi apotola Yesu ki mwana ya nzambe po yebaki bien keza na Jésus. Mais alingi ayebisa Yesu akomisa mabanga échanger. Donc Jésus ayebaki Satan bien. Alors lelo mokile baby po bato bazako yeba mayele ya Satana te. Po Satana akosaka bato. Satana oya kozoka lipa o ezana yo. Yango nande akoseli yo pona azwa. Yasa na lipa te. Le Père c'est Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alors tango ya kosi yo soko za mayele te okoti na mutambo
ndenge akosaki Eve azeli mwasi mobali na ye azala te mpo akoki kokosa mobali te akokosa kaka mwasi mpo mobali aza difficile mpo kosa ye ake na Eve azwi ye bien aliesi ye mbuma mwasi peke pa ya mobali akosi mpe mobali omoni ke Satan akosaki ye atrikaki ye ke soko lie mbuma wana bokokoma lokola nzambe donc alandaki nini alandaki kembo matériel ngali kongalangala alandaki yango soko lie mbuma oyo okokoma lokola nzambe donc asalaki ye je mais au lieu que ye azonga na mobali na ye avant lie mbuma azonga na ordre hiérarchique ndenge nzambe apesaki loi mobali na nga tala songolo ayeli ngabo oyebi ye tozalaka na ye nyama na yo oyo opesaka bakombo sikoyo songolo mpe alingaka benga serpana yo makambo nini nazosala mais lokola ye aliaki yango aflate mpe mobali mpe akomi faible yango wana omoni faiblesse oyo ezokende ntina mokili ya lelo oyo Satan azokosa bato na ndenge ya kosakana te bato bazokota na même système oyo Eve akotaki na yango nde yango na fo mobali ya solo fo aya Jésus-Christ de Nazareth mobali wana fo aya po asukisa lukuta ya Satana fo kaka ye aya ata ngai moko na lobango Jésus fo ya kaka fo ya mais awa nazoloba bo Jésus azali celui qui te parle c'est la maison de Dieu c'est la maison de Jésus azali trône ya Yesu na mabele na monaka angelu moko na 2008 abimeli nga vis-à-vis boye alobi na nga yo oza mutu na mabele na likolo oza leader spirituel lere na kendeke likolo na monaka Eli aza kona toza bilongi ndenge moko na monaka Jésus afandi na ba prêtre na ba service na ye na kendeke na likolo na sali messe na yokaka mingongo ya bato na trône ya likolo Yesu azwaka nga tambusaka ngai pe awa na se nazo vivre na likolo nazo vivre faut botala les mystères nini Jésus-Christ est trop mystérieux nazo bisabino okokanisa ozuli boma okotikala kozwa solution nango te kaka ndima ke Yesu ya solo ozali po Jésus ayena Emmanuel oyo apesaki promesse mais nzambe alobi ye ta epai ya wuti aza esprit mais epai ya botami a commis la chair donc Dieu a utilisé la chair de quelqu'un oyo eponama pe chair yango eza valeur na nzambe po asali ye lokola asali bato nyonso tu te boyokanga malamu asali ye ndenge asali bato nyonso tu te eza lokola yo basali yo bema 500 kilo mosoko komema kaka 500 mais soko sur 1000 kilo okokango te donc nzamba salaka biso pe na ba capacité wana asali yo na capacité ya bomoto na fonction na yo na qualité na yo na règne na yo mais tozali ke moko te ngai na koko supporter makambo nyonso bato bakoko supporter yango te donc nzambe aloba na nga ndenge na sala yo na mwasi na yo boza exceptionnel na sala bino ndenge moko te na bato ya mokili mobimba ndenge mpe alobaka na Jean-Baptiste ndenge moko Jésus alobaki na Jean-Baptiste na bato babotami na mama moko te oyo akokani na Jean-Baptiste donc parce que nzambe asali yango na qualité oyo qualité wana ezala direction oyo ye nzambe ako tambolaka nango ndenge alobaka na Jean-Baptiste batuni yo sa prophète wangani alobi nga naza oyo na ye koprépare nzela ya le Seigneur ndenge moko mpe Jésus alobi na nga je t'ai mis loin dans le désert pour te former de ma façon et pour que tu sois ma direction par laquelle je dois parcourir au nom puissant de Jésus. Bino bokanisi biloko nyonso eza lokuta. Bino bokanisi biloko nyonso eza lokuta. Esi ebandaki kosala me bozolala nde pongi. Bon, nakanisi ese tozwi ba témoignage ebele. Jésus afanya na mabele oyo nzamba témoignaki ye. Ba Simeon ba témoigner ye. Ba prophète ba témoigner Yesu Masiya. Yesu tanga botamaki na kembo. Mais naissance ya Emmanuel est spirituel. Eza ndenge salami ya Jésus te. Jésus est par Emmanuel spirituel.
makambo changer forme ndenge ezaki lisusu na ndenge kala te. Au commencement c'était la parole avec Dieu, la parole qui est Dieu. Et cette parole qui fait chair, Yesu alobi en elle, ni ne peut se faire sans elle. Et l'on se salami à partir de ye, la parole. Sans elle, ni n'a été fait. Sans liloba. Et l'on commence à se faire. Si on zamba ju liloba, a configuré yango. Atie yango moto oyo aza vivant na mabele oyo pe akofifre na bato ndenge Yesu abotama na libumu ya mama Marie au nom de Jésus. Sikoyo Yesu abotamaki metanga wuti na likolo asaki cher te tanga kiti na mabele akomi busuni akomi cher mais bato bazomona entina te bazofinga ye mais lelo bato nyonso balobaka Yesu mais Yesu anatanga abotamaki banéglige ndenge pe bozo néglige elinzeza po boyebi ngai te. Ozomona tozoloba ba quelques vérités pour to yeba il faut to se présenter. Ce que to se présenter te boko yeba te. Bota ba témoignage oyo batu ba lobi pona Elinzeza. Que Jésus de Nazareth azolobela bango. Depuis to sali présentation na Bruxelles le 5 octobre, nzamba fongoli nzela, nzambe a pamboli Congo. Fonctionnement ya masuwa ebandi kotambola. Masuwa ebandi kotambola. Depuis to ba représentant nzambe ba reconnaître ba confirmer le royaume de David. Makambu nyonso ebandi. Bozola la pongi. Fobona muka bandi kolanga pe bisusu mingi balamuki mibali na basi. Mingi balamuki ana zoso ba père ezo lekelange belao. Alors, mais si yo, toza na situation moko, oyo nangina loba likambo yo, nangina loba likambo ya politique congolaise, parce que yango zo sala pena mubulu. Na semaine kaka oyo, parce que naza na temps ya retard ba date te, na semaine oyo kaka oyo, avant la loba likambo ya témoignage, tokoyoka révélation, maman na biso wifi na mona ki aza na France, na kochaka kawana na koloba so likambo ya sani po tokende na politique on nzamba zoloba lelo tona nango bien na telemi lelo po to parler sur la politique congolaise likambo na zoloba avant na loba nazo tchana no message oya mama wivine awotozwa mikolo yo nazo tcha yango poto yoka yango avant na continuer on ne parle pas de civil mbote na komola yo Yesu. Et donc, maman Wivine le PP, ça va dire la ville de Rouen, la France, la province de Saint-Étienne de Louvray. J'ai ma petite un message, la minuit 32, pour la propose pour la dimanche, à l'Oubéboui, de méditer à la Rotangawa, afin de me donc, il faut que tu aies ma casse, ou tu fais ma casse, ou tu passes ma casse, il faut me faire ma casse, donc il faut aller au Ghana, l'outil, pour la commencer en haut. La PC Israel Vicky Mobile. Donc, il faut que tu aies ma casse, ou tu fais ma casse, ou tu passes ma casse, il faut me faire ma casse, donc il faut aller au Ghana, l'outil, pour la commencer en haut. La PC Elinzeza, mon salam, mon nene, pour la possible la Congo, pour la possible la Congo, pour la possible la Congo. Mais il a dit la ligne à la pénale alobaki pour la possible la Congo, alobaki Congo, pour la possible la Congo. Elinzeza azali, mobimba ya Elinzeza ezali ngai kati na
ngai kati nzeza kati na nga ngai pe kati na ye ngai kati na ye kati na nga bonéglige ye te kongo mobimba akosikola yango to kosikola ezali lingala kosukola so kosukola yango mobimba mosala eza makasi yango wana tosimba na maboko na bolingo na nkolo tolingana toyingana te oyo aza na mabe olobi obondela tobondela ka ndenge na okileki papa alobi kobondela mpona bandeko mpo mpe baza faible kobondela mpona biso toza na mikomba eleki mingi nzambe ayoka biso mawa bobondelaka mpona biso mpona nga bobondelaka nga mingi na libota na ngai bandeko na ngai bamama na ngai batata na ngai bobondela. Alléluia. Bon, ezalaki toyoka ngo ndenge ba témoignage ezokende ndenge nzambe ayokopesa message oyo nzambe azoloba bopo ayebeloko nena ngosala ntango bana Israel bazalaki na kati ya désert bayokelaki Moïse te esalaki nini oyo nyonso bawutaki na Égypte à l'exception de 2 personnes bakufaki oyo babotamaki na nzela babikaki na connaissance naza nango bazalaki plus ou moins 1,200,000 personnes 600,000 oyo bawutaki kuna à l'exception de 2 personnes nyonso bakufaki 38,000 ya matanga ezalaki mikolo nyonso. Alors soki nzambe apesi alerte oyo eza te ngande na yoki yango eza mama wivine nde yoki yango ezali ngai te eza mama wivine nde yoki yango yende ayokoloba na biso na kati ya prière to enregistrer yango. Alors yango na ezali bandeko na ngai il faut to yoka il faut peto salela o eza ya nzambe o nyoso ngala zo yebisa bino na kosaka te loko moko te nyoso na lobaka na bino ezo uta na Jésus Christ de Nazareth ye moko tango alobaka na nga alobaka na ngai o nyoso na zoloba ezo uta na Eli na ngai ezali ngai Yesu nde na zoloba na bino arepetaka ngo nyoso ngai Yesu nde na zoloba na bino ozo solola na ye ozo solola na Jésus soko simbi ye omoni ko simbi ye pena za mutu ma vérité za mutu te ozo mona ngai boko pena so bisabilo makambo na monaka donc ezala ndinga bo mutu te pour dire la vérité ozo mona bon na yango omoni message oyo toyoke pa ya mama Wivine na sima nango nzambe ayokoloba na ngai nzambe alobi nzambe apesaki mokongo na ye na Congo parce que bazalaki komema politique na bango bien te. Je répète, nzambe apesaki mokongo na ye na Congo parce que bazalaki komema politique ya Congo malamu te. Donc Dieu a tourné le dos. Ce que totali politique à Congo est bandit quand. Alors yamona na lobaki que en tout cas tous alors vraiment na vérité faut to passer message oyo poto yeba eloko nini oyo kwesi Congo lelo soki ngana koki ko comprendre liloba nzambe bino pe boko comprendre yango politique ezokota na niveau ya gouvernement na niveau ya ba politicien na niveau pe ya basali ya nzambe na niveau pe ya peuple pe ya Congo na niveau ya peuple ya Congo oyo bazo sala oyo ezali ko provoquer guerre na kati ya mboka na biso guerre oyo tozobenga le pouvoir de l'instabilité ezali guerre na kati ya guerre eza la violence oyo tozomona mukile bebi bazoboma basi na ba violation ya bandenge ebele na bana na nzela bato bazana mawate bato bazomona ngo normal bato bakomo sepela bato ndenge nini wana bakozala boyi. Comment un être humain a qu'on nous en a plus que même un animal et ça m'a l'amté. Alors batouana dioso auto tiena 4 groupes wana religion
basali ya nzambe bateki Congo pour la corruption kozwa bambongo kosala oyo balingi baprestige kosala oyo balingi soko salisi mutu wana azwi guérison fo mokili nyonso bayeba ke yo salisaki mutu wana azwi guérison po bato nyonso bayebai na yo oza lisusu serviteur ya nzambe te okomi koluka honneur na yo osali trahison oyo bazoluka mbongo na kote ya politike baza corrompi ese nayebisaka bino na video moko boye un politicien moko ayaka na Dubai ayo koluka aide ya gouvernement mais alobi na moto ya lukaki aide wana babakisela ye 400,000 dollars na chaque likambo na banda osala ozomona ke biloko ya ndenge wana eske nzambe kokosepela nango pendant que na kote ya este kuna bato bazokufa jour et nuit na kote ya Kasai jour et nuit bato wana bazozwa mbongo mpona koprovoke la mort de leur peuple pe bino mpe bozovote bango bozosepela na bango toyoki ndenge nzambe azolobawa ke nzambe apesaki mokongo na Congo mpona politiki congolaise eza malamu te soki nalobi apesaki sikoyo lisusu te sikoyo Emmanuel aza na mabele nzambe esi azongisi fasi na ye na Congo nayebisaka bino nawutaka Kinshasa nazomona na révélation na vision nazotambola nazomona étoile ya David lokola globe terrestre mais bakongolais bazonyata ngo bazoyeba te na bitala bazonyata royauté na bango sans que bayeba te bazonyata bokonzi na bango moko bakongolais boza ba roi ba mama boza ba reine bana baza ba princesse ba prince fo boyeba bango boza jida bolingi na loba te ki bozali jida bokotuna nga ba question ezanga ntina mais fo boyeba kango tolinga te origine azali source juif par l'arbre du bonheur l'arbre de vie tolinga te ezala ndenge wana nzambe asalela ngo ndenge wana na 4 coins ya mokili le Congo a été toujours le pays privilège devant Dieu. Il n'y a pas d'autre pays qui a été comme ça, c'est le Congo RDC. Bon, poto que ne mingi te na ina zo ba tampe na mukepo mutu no satana ngwa répéter ngwa ta 2 fois 3 fois na yoko zo message mususu kaka lobi oyo donc nazo tanga yango nzamba azo laksanga Afrique comme marteau azo laksanga asali carte Afrique azu marteau akota ngo na carte na yebite soki to ko mona ngo na image na yebite marteau yango yo na yebite soki boko mona peut-être boko mona do je ne sais pas donc asala on a forme marteau cela veut dire Jésus va frapper sérieusement il va frapper au saganate nazo yebisa bino naleki pendant la séance de OK maman bon na quel message mususu oyo nzamba parler sur la politique congolaise nzambe alobi awa mikuwa ya politique congolaise ebukana ça fait 11 ans nzambe ayo kopesa ngai chapitre natanga na Bible natanga Psaume 80 tina 81 bokotanga yango nzambe alobi mikuwa ya politique congolaise et Bukana, ça fait 11 ans. Et là, comment vous avez ce kunate? Parce que ça fait un retard. Ozomona, nde yango ozomona ke nzambe azolo bango poto yeba position na bango zandenge nini. Bozala intoxiqué na bamangungu wana bazolo bate. Tolanda oyo nzambe azolo ba tolanda orientation ya nzambe. Tolanda oya bato mokili lisusu te bato bakufi balela pona Congo bazati susu na mabelo yo te. Alors to comme victime wana te s'il vous plaît. Tolanda epai orientation Emmanuel Azali. Tozala na respect na soki ne malembe. Awa nazomona awa nzamba zoloba. La azoloba nanga totala la bonté de l'Éternel. Pour tout ce temps ya otanga ngote na senga kinzamba la sanga
ba chapitre na kotanga pona mona bonté na yo po opesi biso promesse oye ko réaliser promesse à Congo de nazwaki sanctification pona tanga Psaume 103 et bandi na 117 tina 22 bokotanga yango na leki wana ainsi dit l'Éternel Nzambe alobi boye moto wana puissance ya makasi ezali na kati na ye. Na répéter, Nzambe alobi ainsi dit l'Éternel moto wana puissance ya makasi ezali na kati na ye. Nzambe alobi moto wana. Donc alobeli na troisième personne du singulier. Quand il parle de troisième personne du singulier, il parle de l'Esprit Saint Emmanuel. Quand il parle de l'Esprit de troisième personne du singulier, alobelaka Saint-Esprit Emmanuel. Sikoyo ayet adressé nanga, alobi sikoyo elinzeza alobi boye, ngai na lobi. Ah, sikoyo na comprendre eloko nini ezali sani assiette. Tangu Nzambe alobi ngwana moto wana azana puissance ya munene na kati na ye. Sikoyo ngala yoko yebisa Nzambe nazo solo na Nzambe mwana entre na papa na ye. Nazo solo na Nzambe ngana bi Nzambe. Na comprendre eloko nini oyo babengi sani. Bon, poto kende musika mingi te Mama Colette. Azwaki Mama Colette Kiala donc nazo kende par la révélation. Mama Colette Kiala azwaki révélation ya sani. Mama Colette ye. Tokolanda révélation ya sani. Toyeba bon na expliquer bino likambo sani zanene. Nzamba konti abandi koloba na likambo sani wana. Alléluia. Tokolanda ye. Bandeko bana libota na Nzambe bana ya royaume ezali ngai Mama Kiala Colette. Nazongi lisusu koya koyebisa bino message oyo namoni na ndoto na ngai koyebisa bino libota na Nzambe oyo namoni eza kokamusa ngai penza lisusu te parce que c'est na sosoli ke toza liboso ya bilaka oyo nyonso tu oyo ekomama oyo edakama na bato nde ekokisami liboso na témoignage ya liboso na bangaki mais sikoyo oyo nazomona te me ntango namoni fana loba oyo nazomona nazalaki na priere ekokaki tosangana ndenge tosanganaka dimanche me nakokaki mpena kokota na Skype te me nalandaki kaka ndenge tolandaka kaka bavideo epuis asaki pe prier oya ngai moko ndenge olala ezalaki kotana na tongo ya lelo te kotana na tongo ya lobi lelo toza jeudi tongo ya mercredi lobi tongo wana lali naye komona akolala nga namoni ndeko moko abengi ngai me ndeko nabenga na kombo na nga mpenza abi Mama Colette Kiala yo ochange lingomba mosusu nga nayebise nga abi nada sena tikala susu na ba réveil te groupe de réveil en fait natikala sukuna te apo chanza côté ninga bi bona chanza côté mosusu na kota na royaume donc ya bi royaume mais siko kasi ya mwana ngana zoluka te ya mwana ngana zoluka penza siko to sa ndeni ya mwana ngana zoluka bala moko to sona mwaseyo na kwa hivyo kotuna te suke na nyango koma bengi ngana kongo nanga ngana lobi koma kaka mweni soko lobi kaka loba kaka loba kaka Eli Jensa David loba kaka ye wana Saint-Esprit ye wana David ye wana Jesse asa ye déjà ça ye kasi ye wana sikoyo biso tozoluka ye wana tozoluka siko expliquer biso bala moko na tali libanda soki na bosani te po fana komango vraiment fana komango me na koyo kokoma te me molimo santo edenga na mo libanda nyonso bato ebele baza koya baza kokima toyebi te mosusu bazolanda bango mosusu bazokima mosusu bazobomba me biso sikoyo mpesi tozalaki neti toza na sécurité nde sikoyo nakokobenga bato boya naobenga bato bakota sikoyo na sécurité ya biso nde tozalaki me bato mpenza bazokima bato mosusu mpena bazozoka nayebi te soki sorte ya guerre biyakwa je ne sais pas
alembana moko sikoyo elongwa kokena soka mama na bato belele bakombo ya sikoyo loko moko ye eza piste eza poule eza kola poule moko efungwa biso bato ngana so kote sabato na so kote sabato na so kote sabato na so kote sabato bokote na royaume mango yango ese ye bokote ye wana saint esprit ye wana David donc bokote ye wana oyo bilaka elobaki ye wana wani kokota bona kokota neli kokota bato tellement net nani to bakaya kwa bisinge tonda sikongana za susike bato bakota nani menga mona te bonga mona kokota ba na bani kofina na ndo kofina ka ndabu ya koti bato bongana tatikala ndinga na kotikala na pe mandoso na koti monika net sasa neto fowela babisi na bamona mwa lante ma passer na ba mwamba mbango moko neto wazowela babisi tukona babisi wana omona bisi etondi me tellement mutu nyonso azali présent kaka nezando okofina na ngabi fona kota na koti si mopanzi na ngai na koti mwa loboko ka ndambo etikali lipeka ka ndambo etikala bia ata po ekanga meme profit ka na kende me bato ebele na kele susi na tali mpe bato mosusu vraiment nakoki kokotisa bango te todemare pema wana sikoyo ezalinga ntango nalamoki boyena pema ngabi okofana mwana kwati bantu bongana okota lipeka ezima kuti nakei bendenge sikongana kokota na pasi te okondenga ofata zala sikonga kate bato me sikongana tena makete zotindika bato bazokaka ike na sauve bato me pourquoi bon vikanaki na bondeli nzambe nekolala ntango nekolala naye komona sikoyo na 2010 soki mpe 11 nayebi te ntango émission ezalaki ya Kisekedi na Kabila nabosani antuka nabosani mpo makambo ya motu eleki mpe mingi bolimisa nayaki kolota ntango élection eleki nayaki kolota tina ngai nazwili makambo élection mpo natalisa onga namoni sikoyo batalisi ngai pape Linzeza afandi na sani ya Congo sikana ngena limbola ngo poto tozwa biso tososola ngo elingi koba nini na place wana na 2000 soki pene boboli msanga dati pena na zoba sute ezali tango kaka mena Kisekedi na 2012 ebite oyo Kisekedi basaki Kisekedi sikoyo na dosi ke mtakanya ki ponza matali seka montemwana sikoyo ngai nalalaki ti sikoyo ndo ne bunga ngate bega ba parti musama beko bunga lokola penza ona komaka bien ona komite na moke kobunga alors ngana loti bato mapango mibale minene ezali penza batia culture likolo kwa bakanga miyibi wana eza epeta mina siko bato ntango bagangi balobi so bato bikisekedi lopango bimba wana ya culture mone chominde pe tsaka minda moko penza mili ntango bakoganga Kabila côté mususu lili côté mususu mwindo donc mine de vérité après ce que pas zone boleka nazo mona soko na se makila ya basopani soko na mwani Kabila na bagani ko ye aso tambola likola makila babitala neti sikoyo tala neti sikoyo oyo ba witi ko boma bango kaka sikoyo aso tambola na makila na batu asana makila na batu na maboko na makolo na yena tutu sikozo ka kitsa mbega to kona kele tepeta nikisusia binane ngo bomigwe mutabona lekete makila pene sale so pani penza lokola kaka mai ndiza makila tazo tamba lokola makila batu pazo wane ko batu baba moko na mo eloko moko yele lokola sana ngo kota donc soko ba lusi sana wane ko lokola globe oyo to kotanga na nini ba classe soki globe nani reste wane Ngombe soko balika ko sani penta ayambala moko mungongo ke lobi sani oyo eza sani okombo nango Congo ifesonga na bakolo nango na moto ko bana bakolo nango ke zongi mbala ko be mutalo ko la place azaki azongi sala bakolo na kapo komo za sani mutwana bi sani oyo okombo nango Congo ifesonga na bakolo nango na moki bolekani o message dini bon en tout cas na bondela ki kaka wana pe sito yoki kaka bona ki Kabila mtakanye na ye tu na bondela ki nazaka moto pe ya politique te en tout cas ele ki ngaka bongo sikoyo ne
na yeko zonga sikoyo na message na nga oyo ezalaki ya lobi kotala na ntongo ya lobi mercredi nde sikoyo naye komona sani wana ezokoya ewuti neti likolo ezokokita ezokokita makati sani kabiye sani na lotango sikongala kabiye namona sani oyo ntango sani ekiti na moni maboko mutu avandi alati bilamba kolela soki ya dole moya kotala yango bilamba wana ya propre alati ekoti na mutu alati elamba wana na forme soki ya nzambala wana nayebi ndenge na etondi sani wana ye na afandi alingi mpena bakoloneli bafandi mobimba sani wana ezokokita ngatalinga ona yango ntongo akovanda sani so yeko sani yango soki avion mezani ntango ekite sikoyo bato nyonso bakomotala ngabi bilaki ekokisami nzambe limisa bato nga mpe so omoninga na mabe limisanga oyo batindeli biso kasi papa eli nzeza yeyo afandi me yo ozotala motema osani elongi ya gentil donc oza na esengo ya kotala kote na kote ozolobisa motu te donc tutotu liniera nde mwana nga na mona te nga nalobi nga nayebi ye nga mpe moko bato bayebi ye te bato mosusu bazotemone oye kasi ye kapi ye wana oyo banani babaki nzambe aloba yesu abaki na kotinga molimo santo kaka molimo santo teme david kaka david teme roi mobimba oyo bokonza likolo ekiti ye wana bato bokomotalanga sokonga nazonga nambata na nzete moko mpo neti bato neti bazokanga te napokena bato neti naza likolo moko to poto moko tabeta bato ngabi ye wana oyo tozelaka ye wana masi ye wana ye aye bato bakomopeta maboko grâce ezalaki so tozalaki mwa molili ezalaki me ntango sani wana ekiti lumiere wana etamboli okomona moto nyonso place azali kasi ezalaki na bato mosusu bazolela soko ngai tokosali tosengela bato oyo pardon mpo defaso ye mpo azoyeba mpe eloko te me yo soko ozotala kaka bato nyonso te me nano olobi eloko te me donc sani wana molili mwa limere ezalaki medasi wana ekobaki mwina nabi lokola azo biloko te seke azotala mpe ndenge na kosala mpona bato oyo basali kolela bamosusu bazosepela mosusu me bamosusu bazokolela ngabi seke azali ayebi aza koetide ayebi azobonzeni na koloba mpona bato oyo basali kolela nde nalamuki boye eza mpeto nga nakumisaki nzambe mpo nazalaki na susi pourkoi fo nakende na bisi nakota na pasi bongo wike nakendeki me nasepelaki lolenge oyo nga nakendeki te nake moto anga boyangani alia mosusu mwa mikarata ezali nzambe elimisa ngai etango te komona soko ndoto oyo naye kolala ye kozonga ya sani wana puta sani wana mimi na biso mobali nanga mposo na timi na makambo eza mobali nanga esabeli so bana na ngai alo sikoyo ntango na bisani ya Kongo so ya solo nzambe mpenza aye po alibere mokili na biso ya wana esengo na nga oyo akisamiki mpena makasi na ndoto nde ya wana nakoba na bato ke bato mosusu oyo bayebi ngai mama Kiala Colette ngai nawuti na l'église ya Réveil nakotanga kombo te parce que eza polémique te me makambo wana nazomona mpe na motema na nga mpe ndenge eyambeli nzambe oyo ndenge endimeli Jésus oyo te nawutaki na ndimelaki Jésus bongo te nandimaki bongo te nazokende église me nazoki komona me oyo nakomi penake so poto aza pembeni nazomonaki yango mango achange modenge donc ezali pena solo oyo nde tomoni bilaka ekokisami bandeko na ngai oyo soki na kopartage na bato mpo bakokumbuka ya solo kokonza likolo tozela kozonga na yesu asali mpe bana oyo ya Kongo bakokaka Afrique mingi na Kongo ke tolenda te tobondela nzambe fédération mpenza ya Kongo eponani kota sani nyonso mpona bakolo nango sikoyo sani yango ekomi ya biso merci yango nde oyo nga nako kopartage tika molimo santo esimba mitema ya bato nyonso ndenge mpe esimbaki oyo ya ngai
po onga nazomona na motema nga na faso na nga na kotanga lingomba nga nazalaki te to mangomba wana kendeki te kasi onga naye komona kote oyo non eza ndenge mosusu tika nzambe wana azwa lokumu mpe molimo santo atushe bandeko nyonso tu oyo bayebi nano te lokola atusheki mpe mitema oyo merci na suki wana. Alléluia. Alléluia. Nakanisi tolandi yango mingi pe bayoki yango mais oyo bayoki yango bazui explication mais nzambe aza ko continuer ko parler na sani wana nde yango no moni ke nzambe alobi na répéter nzambe alobi boye moto wana puissance ya makasi ezali na kati na ye sikoyo Elinzeza alobi boye sikoyo na comprendre eloko nini ezali sani nana bisabine lo moko tango nzamba zo laksangai likambo ya Israël alobi nanga deux groupes éclairs et deux groupes après exil et keneki ko se manifester que deux groupes bazaba israélites mais nzamba a démontré kinga ona basani abi premier groupe yaki babi bazaba israélites deuxième groupe ye bazaba ba israélites mais na ba deux groupes wana kaka groupe moko za ba israélite groupe oyo ya mibale mais nzamba démontrer ngango na basani ya minene ya mbele sani ya liboso ezaki na maboko na ngai eza na ba mindele yango nde ezalaki sur place na Israël mabele wana eza oyo yebani dido dizo oyo bazwa monopole ya Israël mais sani ya mibale ye ba noir baza na kati neti na mona nazo mona bien te mais na yebaki na sani wana ba noir baza na kati sikoyo sani ya liboso azolinga ko permettre te que sani ya mibale azala reconnu donc cela veut dire sani ya liboso eza ya faux sani ya mibale eza vrai ndenge nzamba lobi ba oyo bayaki ya sani ya liboso ce sont des missionnaires blancs bakendeki ba misala ke baza ba missionnaire mais bazaki ba missionnaire nzambe te pour les preuves bayebi Yesu te bandaka yebete soko ke na Israël bazo reconnaître yete tout le monde a journaliste mais baza na Israël bazo vous connaissez Jésus babi to yebi yete po baza ya yete ya mona Yesu solo na 3 ya Apocalypse 3:9 alobi bazo ke ko sambela na synagogue ya Satan baza ba to lukuta bazolo baki bazaba israélite mais bazaba menteur bazaba israélite bakoya ko fuka mana makolo na bino po baye bakengai Yesu na ninga bino c'est va se manifester maintenant yamono so mona bitumba oya Congo kubunda et c'est pas dit déjà ba atmosphère ezali nangena ebisabino avant na continuer nangena ebisabino ba mindela oyo ba occident ba américain nazolo ba clair oyo ba salike baza ko tonga Congo na batu na bango baponi mais bango penza barui Congo na ndenga kosangana te soki balie bamoni ke balembi yo il faut ba ko yebisa ke yo longo ne ba yebisa ki Mobutu po bango nde ba cheki Mobutu na position wana na yebisi bino bande konanga ce qui se passe aujourd'hui Kabila zawana balembi parce que Kabila so ba chinois siko ba ligue société mais ba lié trop na Kabila siko ba chinois pe ba yebalia mutu mususu ba koya pe balia ba siko tango bazolia c'est le peuple qui meurt ezaka ka bazo ko lia richesse tozo nyoka mapone loko musute pona richesse nzamba la kisinga déjà nyama ya mobimba kufi nyama wana na liboso batu babomi ye nyama wana alali devant le peuple du monde nyama kauki banzote koti na mabele poso etikali nazotala nyama moboye nazotala poso komi RDC image ya RDC nabi donc RDC kufa yango na moni ke Jésus ayekola Musa RDC ndenga lobaki na Eli tango na yebisa bino nazana kati ya nzambe boyoki mama uvina lobi nazana kati ya nzambe zana kati na ngai dozalaki 3 personnes le père le fils Jésus et moi Elinzeza tozana masolo le père lobi nous sommes en connaissance que le Congo est tombé dans un trou nzamba lobi na salaki mokili nanga parfait mais aujourd'hui nous sommes en connaissance le Congo est tombé dans un trou
Jésus apesi nga épée. Na pesi épée oyo olongola Congo na kati ya libulu contre les pouvoirs de l'instabilité. Je ne peux pas oublier ça. Et ça na kati na nga na makila na nga contre les pouvoirs de l'instabilité. Nzamba apesa nga oui mabanga ya gouverner Congo comme état fédéral. Donc eza biloko bino pour kanisi nzambe aza na likolo. Bino bozo ko rêver to bozo faire souffrir ba famille na bino. Faut pas tela malheur yango na moni nzamba yelinga na nzambo na inga opanda ina ne demi telama Yesu Kristo azali koya ye na etumba ayembela ngona ba 4h du matin wana ezali chanson ya code oyo Yesu azongi na ngona Afrique na Congo pona a bousculer monde nyonso tout yango na version savana kende na ebisabino ba polémique oyo ezoleka na Congo partout à l'étranger oyo nyonso aloba na yendenga lingi aloba mais vérité ezali Jésus-Christ de Nazareth boloba na bino de bolingi bokanisa mais tant bozoloba tozoyeba bino do bino ne ba angelo ya nzambe ba armée céleste zana baza koyeba bino lere nzambe akokokisa tana ye ndenge nzamba lobi en un clin d'œil ekoyebana en un clin d'œil apesi jour te ndenge bamusu bazopesa ba jour soki nzamba apesi un jour nakoyebisa bino jour mais ezakala mingi te qu'est-ce que Dieu veut que tosambela tokota na alliance ya Jésus-Christ alliance na ye foto ndima promesse eza ya cet esprit na pardon de sang de rédemption soki tondimi yango tokoti na alliance ya nzambe nzamba oto lakisa nga susu musapi na ye alobi na ngai lakisa bato bakota na alliance mpona kobouge babe bakota na alliance ezali ndenge asololaki na Moïse likambo ya kotyama makila na banani na baporte ya ndako me nzambe azoloba na ngai yebisa bango bakota na alliance nzambe alakisi nga musapi na ye boye. Donc, ce qu'on continue l'alliance au biki pour moto wana ezoya ya nzambe ekozala ndeka salaka na désert na ebisa bino ba américain ba européen bango tout ba chinois ba ko intervenir en moté bango moko pe ba kozala victime na kati oyo yebi Jésus Christ de Nazareth akobuta ngote po akomona yango le lion de Juda azobunda 3e guerre mondiale a commencé par la RDC. Ndenazo ebisabinoke. Bino omona la 3e guerre mondiale oyale kola minduki. 3e guerre mondiale et banda na RDC. Tango baso boma batone ngwana. Ça c'est la 3e guerre mondiale. Plus de 10 millions de personnes balali sima kila na se. Ça c'est la 3e guerre mondiale. Yamona Jésus zoloba azo ya kobunda mona Congo. Po batu tioso batema nzaka na bango bazwa richesse. Bazako kosa bino. Bon accepter banana barote. Les hommes politiques na zo bino mi ko na bino se bukana ça fait 11 ans. Bon ça les loko moko rien à voir avec ba prophétie na bino lukuta wana. Moko te akofanda na kita bo condition ezali Yesu ye moko te. Naza komi commissaire. Mais Jésus-Christ de Nazareth, c'est lui qui est le roi, a poni nzoto na ye. Emmanuel, oya linga fanda na ye. Tout ce qu'on dit ça, pour tous honneur. Non, mais tu dis honorer Jésus-Christ, le règne de Messie. Tu comme une taille, il y a messianique. Oh, ils allaient aux anneaux dans les lieux très parfaits. Tu comme une moment, mais tu n'as pas besoin de la pongi. Il y a un nzamba lobi na ngai siko. Message à kopé sa ngai. A lobi na ngai. Longola peuple oyo na distraction na lingi boyo kangai longola peuple oyo na distraction oyo ya monique azay lombe ke ba pona ya kozala présent ato banane bima na yo mais yebaka bien que tana yo zana mukuse oyo ba yebike bazana ba préjudice ya koteka Congo bo yebaka ngo bien boza ba traître bo trahir Congo ko na bandaka ba mindele na bandaka ba pape ba sambe de la bino bo so ba mbongo po bo kosa ka susu bato na yebisi bino au nom de Jésus vous êtes maudits. Nzamba lobi bato wana ba trahison na ba ko regretter makasi na vie na bango bo ko risquer bo tia ba famille na bango
na problème. Le gouvernement congolais, comme le gouvernement, le ministre banani, comme les généraux ils seront exécutés. Nzamba lobiango. Bozo voye bate makamune na zo le kana mukilo. Boko bika trouble nini. Biso tuto kangama. To yoka Jésus-Christ de Nazareth. To landa orientation ya yele libuso. Pour Jésus-Christ a lobi na ngai. Boye beloko nini bazo benga libanga. Est-ce que vous comprenez lo bazo banga ko benga libanga? Alobi mutu moko ta ko longola libanga nga se na planter na Congo. Moko ko longola mo zate. Même États-Unis ko longola ngote. Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Bon, naleki sikoyo elinzeza alobi boye. Ah, sikoyo na comprendre eloko nini ezali sani toyoki ndenge mama Colette alobi. Ainsi dit l'Éternel, Nzamba alobi, oyo ezali propriété privée na ye. Oyo ezali propriété privée na ye. Donc Nzambe na mabele azali pene ilanga na ye. Oya benga kasha na ye. Tanga zo kotinda elinzaza kende na Congo. Kende ko yebisa ba na Congo. Ba investir na bisener. Ba ko investir ndenge. Yebisa bango ba investir na chana ngai Nzambe. Na elanga na ngai. Le Congo est le champ privé. La propriété privée. Il y a éternel Jésus-Christ de Nazareth. Faut boye bakango bien. Ce que boye bien mote le boye bango. Nani akoki ko longola ngo comme minele. Mukile ko baluka sasa mukile ba maye ko sila ka banzete ko lona ka susute. Ba te ba ko koma na swafa makambo bele ba ko nya ko bika ke pai na bino na Congo. Na mona ki lisusu na révélation pour la bossa na te. Na moni mundele ya mwana muke jeune fille. Azo senga bambongo na kati ya Congo. Mundele ya mwana muke azo senga mbongo na tune na prière na biso. Mwana muke sadi kwa mopona nini mwana muke aya kosenga biso na Congo bambongo ya mundele eliki koloba nini? Au nom de Jésus. Yango wana ozomona ke mwana wana zola kisake mindelo yo banyokoli bino yo. Bakoya kokoma bana na bino. Bakoya kokoma bana na bino. Bino pe bokolesa bango. Tokozala batu ya motema mabete. Ndenge bango basasi Afrique koma libulu boye. Ezalaka te. Koma bozoko ne pas associer na batu wana. Die o nzambo asali mokili na yebisa bino. Nzambo tango asali mokili. Ba Américain bazalaki te, ba Européen bazalaki te, muto bazalaki te. Il était seul Dieu avec sa parole. Bon, le bokoko ndima te ke nzambo asalaki mokili wana. Akoki pe ko changer encore. Et comme sophistiqué. Toko koma na ba gratte-ciel plus de 300 étages. Oyo ko sora na ba nuage. Toko sa la technologie déjà c'est aussi ba système. Ba technologie ya ndenge na ndenge. Ba komona bino boza ba reine, boza ba roi, boza li ba prince, boza ba princesse. Ya ma belle. Parce que vous êtes dans la propriété privée, il y a l'éternel Jésus-Christ. Alléluia. Bozo yeba te. Yamona nzamba lobi. Bo yebe loko nzamba zo loba libanga. Oh déjà ça tie libanga na ye. Ye moko lio de jeda tie ango. Bozo yeba te ke mukile déjà c'est côté la 3e guerre mondiale. Ce que zala ki Congo zala na moko ba mindele ndese ba prononcer ango. Loko la bozo la pongi. Bozo yeba te ke tozala kana 3e guerre mondiale e banda kala. Les hommes politiciens, botika babloko na bino, nazo obligé bino te menazo efsa bino, moto oza na likolo, ezo rafeche bino eza kala mingi te, ba matanga ekozala kawana. Au nom de Jésus, na continuer na leki. Nzambe alobi, sikoyo ezali esika nzambe alingaka mingi. Donc propriété privée ona ezali esika nzambe alingaka mingi. Alobi elinzeza azali oyo nzambe alingaka mingi au nom de Jésus. Naleki nzambe alobi sani ezali esika Seigneur asiejaka na mokili. Non, sani ezali esika Seigneur aliesaka mokili. Dieu continue à parler ya sani oyo mama Colette monaki. Alubi sani ezali esika nzambe
aliesaka mokili mokili eliaka na sani wana yango na mama Colette azoloba tango amonaki l'élection ya 2012 ayoki voix lobi sani oyo efezonga na kolo na bango sani oyo efezonga na kolo na bango sani yango wana ezongi boyamba yango sikoyo boyamba ya boni sani ezoya mutazo na sani wana Eli Nzeza Emmanuel et David. Donc boyamba sani wana yango eliesaka mokili. Ne nasali interview na mama Marceline. Na yebisi Marceline boye. Tango atuni ngai ba question na ye, je ne me rappelle plus. Aye na yebisi ye bonga bi batu nzamba zo solo na ngai. Na solo na nzambe na natiri nyonso ya mokili mobimba. Ezakaka na audible te, ezakaka na koyoka na bandoto te, na solo la kana nzambe na condition nyonso, na position nyonso, na natiri nyonso ya mokili. Nzamba lobi, tu es le seul homme qui est venu avec l'autorité du ciel. Na ebi c'est pas maman Marceline, maman. Nzamba sa lobi na ngai, tant azo présenter arche d'alliance ezo kita. Jésus-Christ de Nazareth azo kita. Abandi ko enseigner loko bazo benga les symboles d'alliance. Après lobi na ngai eli, batu mingi bandi makate ke ngana benga kayo David. Batu mingi bandi makate. Ngana yeko lo so nzambe. Ngabi me David azali pa na ngai, muta wolo ngana waza sauter. Je suis la bénédiction de pain de Jésus. Jésus est le pain de vie. Moi, je suis la bénédiction de pain de vie. Moutako longola wazate. Soki boligi elinze zate. Bozaka kandenga na bokufa bakundi bino. Atanga soki na zongi na ngana likolo na kembolanga. Bino kotika la ndengwana. Mais soki lelo bozako yoka na so yebisa bino. La vérité rien que la vérité. Na ko jiraka. Ndenge nzamba lobi. Le roi juif jire à mon nom, na jiraka na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. On a zoé sabino Esaïa solo. On a zoé sabino Esaïa solo, rien que la vérité. C'est Jésus-Christ de Nazareth qui est avec moi. Et je suis en lui. Au nom de Jésus. Nako jiraka mbalaboni. Bolingi pa kondimate. Bolingi pa mona nzamba afongoli mapata. Akiti pa bondima. C'est ça que vous voulez. Maintenant, maman a pris cet exemple. Et ça, la scène absolue sous. Nani Francine. A où tout le monde royaume à David. En 2016. Et ça, qui t'a dit colon. Nani, sœur Nelly. À côté de la sagesse, il y a beaucoup de choses. Moi, à côté de la sagesse, tant qu'il y a prophétie, il y a prophète Abraham. Kouiwana. A 5 ans, Nzamba qui ça y est. Nzamba la gisi bébé abotami ya sikaye na Congo Emmanuel oyo photo fêté anniversaire naissance ya Jésus-Christ le 8 janvier toko fêté yango tango ekoki na 01 bandaka koyemba ka gloire à Dieu pour la naissance de Jésus-Christ. Fo Emmanuel aya kokokisa makambo nzamba loba. Fo Emmanuel azonga pour préparer le peuple de Dieu avant la fin du temps. Avant la fin du temps, il faut Emmanuel aya préparer biso. Yangona de aye au nom de Jésus. Alors, nde yangona na pesi bino ba message oyo. On a ngaki na loba eza très important. Ezalaki na loba yango. Awa photo yeba ke nzamba lobi oyebi ke nzambe wana alingaka Congo mingi. Azali nzambe oyo alingaka Congo mingi. Azali nzambe moko na yeko bakisa azali nzambe moko exceptionnel. Il n'y a pas un Dieu comme lui. Un Dieu de miséricorde. Un nzambe atondi bonté na justice. Na matana loboko ya nzambe pona mona bonté ya nzambe na loboko na ye. Na loboko ya nzambe na mata eleki mokili mobimba. Saint-Esprit azo memanga na vitesse l'équipe ba mirage ya avion. O ezalate en un clin d'œil c'est la komakia. En un clin d'œil au surtout qui vitesse au komakia. O koyiko calculer vitesse wana te. Azan nzamba za munene trop mais azan bon en bonté, lent en colère.
yango na bandeko na nga to changer lelo politique congolaise et Cécilie et comme le royaume de Jésus-Christ nzamba pesi bango temps bakoki te et Cécilie mikuwa na bango za kobukana oh bazolinga bakota la biso oh bima oh ba remplacer nyonso pe bayebi plan nzambe eza likolo te bayebi yango te mais bakozala surpris bango nyonso mokili nyonso ekoyeba ke nzambe wana nde asali makambo na Congo pe Congo ezali propriété privée na ye Congo RDC. Merci beaucoup. Nakanisi na ipte subi na za elo musuna ngana loba na kombo na Yesu. Merci beaucoup. Na kombo na Yesu tolobi amen. Kembo na Yesu. Merci beaucoup.